Karim Mokunza Otala, Azapi Moutou, MSP Kanda, Makandeza Mopaya. To bangete. Ah, pouvoir le battre, kende, pouvoir le battre, kende, le battre, pouvoir le battre, kende, le battre. Qui sait, il va qui sait musu. Ah même ça finit, on va qui sait. Maman Rifa Nengazana a tenté. Le maman zo finga, ma grande sœur a zo finga. Et pas dans un maman, et pas dans un yaya. Moi, respect est ça là. Na oyo, au sali. Et puis, moi, au moni, tenez maman, et gagner mon carré. Bon, dire que Karim Mokonzi bien. Alors bien, maman qui va monter, enregistrer là. Mais maman, on a, au don de bimba, au yo basali au piège. Yo zana au don de bimande. Bon, on tient bilon de bimba, au salon, comment? Au moni, nzamba yebi. Kokanga mutu na mabe ozo musala Karim ngoni Kofi Olomide na ba ngolo vérité ndaki sinjora na vane na ebie très bien na ba mission nyoso na zoloba mutaza bien kwa Kofi Olomide azate respect ezala oyo so luka osuka mabe viens là vina mi monde tse ba critiquer Kofi oké go yemba na Karim Mokonzo ayemba raté ayibi go yemba ta zelo rotem oyelo le livre featuring oyelo featuring Bosali et puis la Champs-Élysées on Vivian Koyi abina na place Bosali za ka Champs-Élysées via coach ba studio à Paris on a qui sinjo na mona Paris na komaté ozana no ingrat olinga tensamba likola zo tala héritier mutatinda au poto wata olinga tenzamba zotala héritier mutambatisa avion atinda poto margo wana na la poto mbonga mutute ozoluka mukanda na komba Kofi Olomide leneni makambo lobi na sala ngo d'accord ta respecter une grande sœur nanga Alia asa mwasi moko mona ti ba respecter kada na sala musote nano alobate yo on ebisali ya français odi o Alia kuta na ngota Kofi na mokili bana msu Kofi abota par-ci par-là yebi ali ya lobate parce que linga mobali na respecta mobali na e as artiste a respecta abika bon eza mobali na artiste eza bongo to mona ba mission nyonso bazaka bongo mais ya respecta mobali ali ya ma leka na TVT et lo sika yo bani sali ezate Sandrine na bota sur na TV ko tabina viola Kofi alors bien publier ce qui le roi bolongoli nzembu nae donc apesi moi je suis Kofi je suis Kofi nae muta longoli ko Kofi na batawana te Kofi ko ta ba 50 mois kamate ba YouTube te muta sala ngo Angelou central Karim parle bien aje sala muta longoli ngo ako sala Marifa te respect ça te mais bato balobi famille ya mopao bandeko mopao pourquoi kosolaka na journaliste wana kobengaka ye siko bakomi koenregistre bango makambo nyonso ezoleka bandeko ya mutu bana se nango bazotinda makambo ezokesa makambo mosusu bakoti makambo banana na kati baniki balobi trop balobi bandeko ya Kofi Olomide Martin aza na tamu kolo moko te akota basentiment bolinga fali pupa na basi na ye Kofi na Niki bayebani lelo tela msu ya yebita Niki na fali balinga na quartier latin Bale Wario vraiment je suis désolé Bale Wario comment bino Mida Taylor comment bino Karim Mokonzi oboyebi abimisa makama mabe pona fali papa na nana awusa le muso bino botsaka ba commentaire bo sepela bo sepena ni bafana fale sengo nini obino bozoka na Bale Wario na otuna bino na kisinjora bozoka sengo nini botsaka ba commentaire bozo finga Kofi boba ke histoire ba changeaka te ce qui fallait asa fali c'est Kofi Olomide eza papa na bango tafutelaka biya poto tela mama la bango noko na bango te ba mise be bazaka na katia te be batikalaka ba emba pe danger balo sa mama danger ota après na beriki tout atikali ota après ba ba ndonga tikali ota ba mutu su ba tikali respect ba Wario ezala na Kofi Olomide boza ko sala mabe bino ba Wario bino ne bozo kumisa kari ba Wario seke bino ba su ba to afalita o ba Wario ko bino ba kumisa Mida Taylor o ba Wario bino ba kumisa Mida Taylor na ndeni muta finga fali o bobo sani o ba Wario bala mukate sela na ba Wario na otuna bino ba Wario bino nde ba Wario na tunu bino nde bobo sa tanjir fani ba Wario bobo sa tanjir fani bobo sa ni mama na ba benga lesbienne
Maman tika ko saki lesbienne te, fallait ça rappeler te. Babimisa na kasa mabe na Karine Mokonzi. Hein? Bobo sani ha? Puis on tire la commenter na somo na biso ba wario, tozo soutenir yo Kari, o wario soutenir Kari. Moi, mot de vie ton est vivre ya kala. Ba ve ko follow mi ba père na biso baza pinda ke ba école. Beaucoup de respect na bango zo sala moi bien. Ba bondi trop na mboka ozomona. Ba défendre drapeau ya mboka. Maramususu photo yi bandingi. Tant yo ka kimaka mwana janvier pendant esalaki. Bon, esalenga moi passé. Talaka ba leader lo ba ko follow mi de ba crédibilité na bango par rapport au ndenge azalaka na bato. Ozomona za penal aza musicien mo na ndenge mabete o ya muté malamu po biso pe ba janvier to meka ko oser ya koloba mabe sur ko follow mi de mais abenganga na kenda na ndaku na ye na ba ken piana ayambanga akabelanga na vanda na ndaku na ye na ntimate mais za na ba leader mususu o emsu to loba mabe sur bango emsu ba garder na motema tala lobiso ba janvier to ko mo tambola l'aise na Kinshasa to sala pe mabebele mais to yo tala pe to zongi mo moto na ya Donne-nous tout ce qu'il y a de meilleur. Nazali susu na mikabi chose simple telengano Yesu et on est né là. Ces candidats me donnent envie de chanter. Sa bonté nous établit avec Deko mwasi pe ya mobali Posanzo tezali moko ya ba 5 organes d'essence to sengeli ko batela. Sur le trône du cosmétique, il n'y a qu'un seul monarque, la fondation GLB. Mes amis, je vous prie de bien vouloir utiliser le lait de beauté Déborah, le lait de beauté aux extraits de plantes naturelles, le lait de beauté qui élimine les taches noires, de vergetures, de tampons, le lait de beauté Déborah à utiliser matin et soir. Lait de beauté Déborah, il y a un des kilos. Le lait de beauté Déborah, assimilable aux pommes brunes et aux pommes marronnes. Lait de beauté Déborah, azo bengana tache noire, cicatrice, tampon, cancer de peau. Très sûr, rapide et surtout sans hydroquinone. À appliquer matin et soir pour un résultat sans pareil. Ah, Fondation GLB, n'a pas ça nini. Fondation GLB, ils ont un kizamba, le kota qui libinja, basoko, mandaka, mata, basangusu, tine yali, poani, kolukanjete, et ça la bilo nini, Déborah. Ma fouta Déborah, et ça mis la plante naturelle. Ma fouta Déborah, et kati bango baoba. Ma fouta Déborah, kati, kata, kata, bao, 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 bao. Ma fouta Déborah, sucre ma fouta. Yaka Kosomba, lait de beauté Déborah, na rond-point Super Lemba, l'établissement Trinita, juste en diagonale, il y a station Total. Vous pouvez nous contacter sur plus 243 97 70 36 457. Ah, Fondation GLB, ngay na bino simbali sakanya. Mafuta Déborah, kilelo. Mama kala tata. Osiko lamba mubeli kudie. Lambela tata na banana yi. Lambela tata na banana yi. Ya. Bokata. Bokata bulu. Nena na boru na bisio. Tabato ne hola. OK. Comme un biso tombe. Nous savons que ça va avoir précipitation. Calmement, petit euro métier. Il y a un monde qui a fait tout le monde qui a fait tout le monde qui a fait tout le monde. Parce qu'on a pas tenu dans le soir. On a pas tenu dans le soir. Il faut dire que l'on a battu. L'on a battu pour tout le monde. Tout le monde dans le soir. Une très belle femme. Ouais. C'est bon, lamba. Oui, bah, non.
so ibola mbato tuli mais ce que bon mbato tuli c'est mbato tuli hein nalambi nebisio Martin ça pardon nalambi moi tous on nyonso vraiment viens jora maman Régie continue à fufona nalambi taba ya poso na dongo somba bina taba mobimba taba mobimba te amoni taba ndo zabo je suis un taba bien donc nazo seka quand ça ndé tolamba raté ou le bara na TV à souffrir aux habits biloté merci. Bonjour mesdames et messieurs, bonjour encore à tous les Congolais de partout. On est sur Botalabisona, Elenga Congo TV, chaîne Moko Nakatia, République démocratique du Congo. Merci vraiment, Nandenge Bolingara Martin Engi, double vitesse affisée, Nakatia Elenga Congo TV, pour la Lukelabino actualité, Tongo midi pourquoi? Kotara, place partout, c'est missionnaire sur Bazali, Poto Laksabino vraiment, na Elenga Congo TV, toza pona batunions tout. Merci, na Karisha Sadik la Finlandaise, maman sociale, Oazota Labiso, merci, na DJ Tobis, na PCOP, Bambote Place Ozali, merci, na Romel Mosengo, Mobutu Bambote Nayo, merci, pe na Chukuma Papa na Baby, Bambote no Petro, Junior Langue na niveau, ya États-Unis. Mesdames et messieurs, tolobaki lelo toko sopaka ka essence na moto. Soki kozika eziki na banda ko eziki, bazambe eziki, banyama nyonso pe eziki, bakar nyonso pe eziki. Elenga Congo TV toza lona kisinzora toko solola. O esenga loba, lelo toza d'accord pour aloba yango. Bolanda image o toza vraiment lelo to yambie na boboto, soki kozika ezika na ora lelo. Wana maloba double vitesse affisée Martin Engi. Bonjour Kisndo. Ouais, bonjour Martin, on t'a maillé les vents dans la kitoko, bah tu vas me ça dans le coin femme ou tout quoi. Mais les Congo. Faut le bon quoi image les Congo. Ouais bah voix vraiment. Merci à tout bah vient à la star leader américain au batala ranga, bah maître coréen Massamba patron ma kengo peinture. Merci na Yarobi fait ma display en couleur. Merci na Jean-Jacques Panyaboga à Genève. Ndebo soutenir un album nanga o nazo sala na chanson nanga o batwa c'est pas nanga mikolo. Aussi wapi bana nazo suka na chanson na pesi le grand rappeur na Angleterre wana 9 278 Smokey Tosi Bokomba I love you. Maman sociale Karisha Sadik la Finlandaise famille Mobimba Junior Langue na pesi bino bambote. Merci. Voilà. Yema chanteur de charme, ayebi ko yemba, ayebi ko bina, ayebi ko komanzembo, ayebi ko beta guitare et puis il est beau. C'est mon message pour Junior Langue Azotalo na niveau États-Unis. Ouais, bambote ya bino batutu, babi kalamingité, bozo ba image, pour ça filmer donc maman na générique ya osakanate o bat bazelaki, mais confinement ka mte sala yake et carré ba pla ba faire mais na minute yo to préparer ngo, bazo maman na zuki pour kena bango likolo. Donc to tiki no rumba muke, to yepe na bazuki. Na bazo bazuki kalamingité ya Jeannette Sate. Maman la chanson batutu balinga biso to jali de blezo bakunga na bino. Merci tozano awa avant toya awa to monio. Na tu kolamba ntabana donc tu ne tolingi tolo bakolamba wana ntabo bomi ya mobimba. Na kolamba makasi na lambi fufu na lambi tabana dongo na leki Rafiki mbana olamba na leki baba Karim Mokonja na olamba basi tu internet ba chroniquer tu na leki ba olamba donc mama na la fière na bolamba so balamba raté ti ba kolamba na bolamba te il faut que ba kolamba bloquer ça la goutte balamba ba commenter kaka lili musomba ndimanga ya kalutiti parce que c'est une longue jambe andimanga jamais ça te goûte kolobate titi mambo ntiala biscuit petit beurre I love you ma petite sœur chérie Michel Rose le babu bois na pene Michel ma bien vraiment na ye émission na na sentiment et puis na kanda yango maman nous sommes temps perdre te to ko tambala moko actualité to ko exemple actualité te za buzo ba na ngai yango actualité te na boyaka na nga Kofina Karim nga na beta bakalimba te a petit frère na seskiza eleka na boyaka na ngai Kofina Karim Mokonzi Karim na ebele kwa sikate lo expliquer biso na mokili
oyo ningo sala biso na internet to sala sogo o va na télévision va ni yemoko mais qui sont le vendu na ko film ta sombela oti ma benni oyo nini nona yeba poni aussi makambo zanga na Kinshasa o bani ko enregistrer bat o enregistrer Mama Rifa o enregistrer ma grande sœur chérie chance yana ngaza maele kotanga classe ça bien azaka responsable aza mère moko monde entier ba respectaka ye Angleterre ba yebi Paris ba yebi France moma ba yebi ba Suisse ba yebi avant na ba Gisèle Tati très bien azona problème na mutute na Angleterre na ba Paris wana abota 7 enfants aza mwasi ko bota aza na 9 koko c'est ma grande sœur famille Koffi Olomide eza famille nanga na une na famille wana aza un problème na mutute ato wangani olobi boyo o Mama Rifa pardon enregistrer nga batutu bayebi ke o enregistrer batu o enregistrer yaya na ndenge ni enregistrer makambo za ndenge ngana yeba katisa ba téléphone wana mais batu mabete bala ba 3 téléphone ba 2 téléphone koto bo solo koto so makambo na ko filmer batu o so comprendre donc Mama Rifa ninga za ana tenter le maman zo finga ma grande sœur zo finga et pas dans maman et pas dans za yaya moi respect ezala na oyo au sali et puis moi au moni bomoni tane maman e kanye mo kari bona dire kari mo konzi bien alors bien Mama Rifa mutu enregistrer nga mais ngamo na odongo mobimba oyo basali au piège yo zana odongo bimande boza otia bilongo mobimba ozala ngo koma omoni nzamba yebi kokanga mutu na mabe ozo ngosala Karine ngoni Koffi Olomide na oba ngolo vérité ngaki sinjora na vane na yebi très bien na ba mission nyoso na zoloba mutu aza bien kwa Koffi Olomide zate respect ezala oyo so luka osuka mabe viens nga fina mi monde tse ba critiquer Koffi OK boyemba na Karine Mokonzo ayemba raté ayebi boyemba ta selo rotem oyelo le livre featuring oyelo livre featuring bosali et puis la Champs-Élysées on Vivian Koyi abina na place bosali za Champs-Élysées via ko ba studio à Paris on a tisi njoko na mona Paris na combattre ozana no ingrate olinga tensamba likola zotala héritier mutatinda opoto wata olinga tenzamba zotala héritier mutamatisa avion atinda poto margo wanga na poto ya mbonga mutute ozoluka mukanda na komba Koffi Olomide ndenge makambo lobi na sala ngo d'accord ta respecter na grande sœur nanga Alia aza mwasi moko mona ti ba respecter kada na sala musote nano alobate yo on ebisali ya français odi o Alia kuta na mota Koffi na mokili bana msu Koffi abota par-ci par-là yebi ali ya lobate parce que linga mobali na respecta mobali na eza artiste a respecta abika ka bon eza mobali na eza artiste eza bongo de tout monde ba musicien nyonso bazaka bongo mais ya respecta mobali ali ya no aleka na TVT eloko sika yo ba misali eza te Sandrine na mabuta sur la TV ko tabi na viola Koffi mama li ya boya yote na pese bambote place azali Sandra Lina place azali Sandra lobaka yango njora oyo akofingela biso Koffi Olomide voilà respect eloni na sika yo lingo sala biso la biso pa Koffi na ko publier Karine oso sa publier mais alobi ko publier soki le roi bolongoli nzembu na ye donc apesi bolongoli moi je suis Koffi je suis Koffi ngai muta longo ne kutu Koffi na batawana te Koffi ko taka baba saka to makamata ba YouTube te muta sala ngo Angelou central Karine pa lobiango aje saka muta longo ngo ako saka la Mama Rifa te respect ça te mais bato balobi famille ya mopao bandeko mopao pourquoi kosolaka na journaliste wana kobengaka ye siko bakomi ko enregistrer bango makambo nyonso ezoleka bandeko ya mutu bana sela ngo bazotinda makambo zo kasa makambo musu bakoti makambo banana na kati baniki balobi trop balobi bandeko ya Koffi Olomide Martin aza na tamu kolomoko te akota ba sentiment boninga fali pupa na basi na ye Koffi na niki bayebani lelo tela msu ya yebi te niki na fali baninga na quartier latin balingani premier poto fali ye Koffi yebi yeti bakosola pe te na tuni bakosola te na tuni ka bakosola te na tu poni basola te bakosola bayebani mais respect ezala Martin na Karine Mokonzi ngai na reksholo moko omoni feli ba mission de mawa ba mission biso mana ba te bela basi bazama bakamaka na Karine
Feli ninga zawana azwa téléphone à Karine nga ba yebisa tina na ba répondre na kanda tolo bango kaka tolo beselo tolo bako Feli na za Karine bangaka ba bombe zali nga ba yebisa na Orléans mutu amona Feli ayiba ye ba image nga za numéro Félix akocha na image na téléphone à Karine bamba kambezana ya batu okotaka na mibali so mobali na fait pas au filmer ye akedouche koto yo osali ye boto alali je mutu so bosali mo lembi au filmer ye nazo biso Martin Karine azana yebi azawana ayebi balakisa nga musicien moko na Orléans na musika na téléphone na okama be o Karine enregistrer a filmer ye Feli azana biloko lo na osanga Feli o mwana mobali wa ba ninga no mibali Feli po na nga kutuko longola ba image wana Karine masumu to saka na se e futaka na se et lokoni na linga publier o biso tout ozozela alobi akopublier mais so bala na confiance soba pour na mutu wana finga mo ke pusa benen ala la ngaita sika sa ndimba sa bolole ozo comprendre mona mbala sambwa kata confiance sambwa mona mbala mukolo mote ne botema na bana mbala basambwa te moi si muta sambwa ka balali mona mbala jamais sambwa bacha balali guesili awana kini Karine bali te yo vrai c'est na poto no bala ta c'est ça ba grimace te boya replier o ya lobe ngana ebike osa ne ba venture asala succès pona ngai pona ngana mula mami osala mami o osala pa osani pona ngai kesi njora mais le kola a insisté Paris osala ba vidéo publier total yo moningo sala Kofi oningo sala sana kazadi oningo sala Mama Rifa loko za mwasa tembe ozo va pena tembe Karine yo basi basala okana na mokili yo basi basala okana ozaka bona mwasi ba rodaka okota hotel na ba rodaka ba ngaite ngaki sinjo muto ozwanga te akochanga hotel azate ozoko pan ngandi na za awa Mama Rifa na problème Kofi ndeza problème quand mutu mama lango Kofi ndra misetu ba boye nzembu wana clip wana esalisi fali kutu tangada chalelo fali okota te okomata pembeni ya fali te lelo okosela nana kiachwa makambo lesbienne yo obenga fali tantine fani obinisa fali kazaka pede fali abato azaka pede te yo sambisa le fali monde chokomisa mwasi bon neti kwa fali azaka boa et puis baboga ba maranga baboga ba maranga so za boga pede baboga ni ba manga mais la société était ba bisa pede OK za yango te ata mukie pas bo baboga balaka boga mesile te baboga balaka bongo donc eloko sika ko sala sate o nyoso ko sala Karine o nyoso ko publier on va d'accord sur c'est là on m'a dit non na zo milliard de bapela bata Kofi na poto babi baza pe ba robo mai Kofi za nto simba ete Kofi za nto ba barrer la poto ya ni sala abimisa ba fala Kofi benga Belgique na zo so ba benga na Anvex ba benga na Bruxelles ba benga na France ba benga na Suisse ba bi banda na ya basi na libal ba bi na ndako avandaka voilà mon erebwe odayo biso kutwana bakini tu va na vie rambo tu via dépendant biso so sengi oza problème to swaka mais vie ba kodo via tindela na poto bata Orléans su ba benga ba mbongo ba pesa ye na vie na fela boyinga swa na fela moninga swa mobala ko tukisinjora ba senga na bango de poto kuna makambo za ba ko pona Karine Kofi ko tindela ko sunna ye Kofi ayana mukili po sunna batu tina poto zo sunna batu Kofi ayana mukili po sunna batu ya Kofi sa mutiama beto Kofi au paradis taka via au paradis na habité Karine ozo kanisa soko sali bongo okokabola fali na Kofi ba okabwana kate mais pourquoi komba Kofi Olomide chaque fois pas batu na habité pas préparer concert à munene yango komi ko luka ba problème ka poza Kofi Karine ingrate mwana mabe oleki na TV5 pona Kofi Olomide mama Louise Lubela boyebi noko tunamoni na matanga mama miti na kamwa na tuni Kofi ndi na mona nani Karine te aibi yo Kofi ba sola sute ba Kofi ba sola sute ba sola na Kofi Olomide te donc yango makamunyo ce côté bon c'est problème si muto bo solution mais c'est problème on va le siliti yo no sibike mso ke la na Kofi so ba na mitali yo esa mama liani yo ndo samba desa mutu nini
esa muteloko nini esa pa muteloko nini so balala yo foti na yo mo balala yo so balala ba musicien mitali yo moko o miya ko so pesa joto ni yo moko fele esa pa ko fele nini na ba parler la vérité pona na mama na méchant boko mona na ko panza so za moi si panza o mo so panzi ndi ba tapoto ba benga ndi ba fana ko fi o ba benga la poto Karine kangama na chambre et ça journée non va publier jaune c'est un désert le vendredi la publier le vendredi publier a publier so ça moi ça tembe na so ka so moi ça tembe o reglata publier na tala yo yo ni sa mokili na ingratitude na nzamba o sepelate na nzamba o sepelate so ko lambonga mwana mama mite na nzamba o sepelate pour ko sakala mama rifine boy c'est mo bo monde ti ba respectaka ye mais bino pe ba tu bolandaka conversation basala ki na Karine est-ce que kata eza direct bo ba poto Esposo mona esposo yoka komade awa toza ya manikole na longa Salam moi si azana kibombi ni shima oya kanisi Singapore vraiment mane bino azaya kotonda azana 3 chambres salon cuisine na salle de bain ndeko mwasi pe ya mobali na Europe, Afrique, Amérique, Asie ti na Océanie lamuka na pongi tika masolo ya balabala mama Nicole Malonda apesi makambo pomade awa toza portion magique faite à base de plantes naturelles et pomade awa toza epesi solution mpona masolo ya kovandisa tai ya bamama volant hydraulique oyo epesaka deuxième regard pomade awa toza ezotondisa tolo ya bamama avec souplicité veut dire oza sambanda pomade awa toza ezopesa vitesse na grossissement ya partie intime ya bapapa neti na film une seule référence somba portion magique na yo pe naturel na www.awatoza.store keba na basite ya pirate bazolanda bazoluka bayiba melu vunu na bawu pomade awa toza esangisi mundele na moindo. Merci ma darling, merci ma darling. Awa toza na awa toza bamama basepeli bapapa basepeli yaga manikole yaga manikole bakola. Situé au numéro 4030 avenue Cadastre dans la commune de Barumbu, le restaurant Siwaston La Bella est opérationnel depuis le 16 avril dernier. Inauguré avec les bénédictions du pasteur Mike Kalambay, mais c'est Denise Betou, l'une des sœurs de Fifi Siwa, qui a coupé les ribbons symboliques. Désormais, c'est-à-dire, le restaurant est ouvert. Faites un tour chaque jour de lundi au dimanche. Cet établissement commercial où est servi des mets congolais vendent sur place et emportés. C'est juste pour leur dire merci. Naba soutien na bango nyonso, à la financière, à matériel, à la morale, à la physique. Donc tosepeli mingi tokumisi nzambe. J'espère que bato bandoya po bisonso to bandoya donc tozui chez biso ya sika quoi. Au nom de ma famille, au nom de mes amis, je dis merci infiniment pour le pasteur Mike Kalambay. Au nom de la madame Christelle Mwabilo. Azam Moutoua Doctara à Sebela Langai. Merci infiniment. Vous mettez la bosse comme ça RTGA Mabo. Merci infiniment. Animatrice des émissions à la RTGA, Fifi Siwa veut à travers ses restaurants exploiter son côté culinaire en offrant aux Congolais un cadre idéal pour se restaurer. Congolaises et Congolais, allez savourer des spécialités sans modération, c'est Siwaston La Bella. Hein? Vous respectez maman Rifine et puis est-ce que maman Rifine a fini Fali? Vous avez place maman Rifine. Maman Rifine a fallait le baki. Fallait le babouani en 2000, Balingana en 2001. Babouani en 2003. Nani Nikaye a le but que bon 2005 mon abotemende.
alobi ka ofala lo ba ke salini mama ke fini yini na mama ke fina finga fali mais yini bosana linga kongochi tozana linga kongo mais niveau to zero to ko banga we Martin alors to ko sa ko mission te ko route ko le bate ba kicho apembo yo vandela ko fumu ta sombela uti ba yebisi nga ko to ko sala ko fuma makambo te na tete poti na ya ko fatini nga to ko fa yebite même ça ko fa yebite po bon o ti ba finye ko na ko fumu ta tindi ba mote ndeni na pena yi ana mama na mesa Karen quand nous ça tuni n'importe quoi. Merci mesdames et messieurs, voilà, toujours continuer Junior Lange, Fondation Fifi Djuna, merci na les jeunes patrons d'Adi Lukombo, boutique d'habillement. Alors, tout côté on a ma solo, on peut na poto partout dans le monde, na moni déjà Ezaïe Koyin. Merci na la finlandaise Kalcha Sadik, donc toza a tout continuer pour na moni ozukanda po batapoto bandi ko benga biso déjà bapel ebele on a dossier ebele quand balale était nanan on ne sait pas confier le mide on ne sait pas mise ba la yo yanda journaliste ba la yo ba traite ba la ya respect la Karim confier mon ninga na yote on peut bien confier au pibeni pour ba la confier ni yo ko ba confier car nous avons ça tembe loba non pas la mono premier pas la lia yo tu la pousse bon na mono premier na lia yo na mono premier na lia yo viens na rambo na lobaka ni mission viens ba petit mususu makengo peinture faut pas reprocher par petit ba petit mususu viens rambo est-ce que berrer ou bendengeni berrer te moto malamu ga muta mwana sengi pardon asu ko fe luka to ko fa za ka lunteta asunga ke kaka viens sunai esa berrer te ya to bata masumu to za ba babikaka limbisana so place nyonso tozomona bolobi abebi sikoto après lobi sikoyo tomona suka na batongo fali olekate okoma te atozo sala tout opusa pemela fali okoma te opusa na te fali pena kofomu pe bokabwana kapete boni boyeko boni kimutima mabebo ino onina sikolo ngosa biso bo lala na kofi o la samso mo samso mo kili kelo la gina vie. Est-ce que ça peut être seulement là on a vraiment ou bien ils ont grimace moko tom sous tozoloba alala ki meza pe yangote boso balali esani sonya yeti pas fina ki ya ne monsieur sonya yeti mais sonya na sonya yeti bon pesa no message muke pour na dossier au problème il déjà niveau ya poto bato belé bobenga biso même na bangola mais tozola la tête pour na dossier mais Kofi icône, Kofi okitaka aussi la raté. Vous comprenez? Donc yémi ndozo luka kobimisa Kofi lokola mutu moko boye. Aza suki mani waza likolo yonde osambwa, yonde osila, yonde ba oseka yo. Vous comprenez? Yonde osambwa, oyemi sambwisa. Vous mona tango zela ba nasala kibo na kopibie yango azaki na yo. Donc opibie yonde bezai na ye. So yonde osambwa po ya sambwa nete. Mon message. Wala ngana bakse ici c'est le moro. Moi, on a la cause en basse et belé 4, 5, 6. Ils ont vraiment soigné ma capacité pour Mibali. Mais moi, si je suis à Mibali, Mibali, Misatu, dans le quartier, dans le ressemble à Bengondumba. Comprendre? Moi, je suis au hasard, c'est respectable. Jamais qu'on bête ma solo monnaie, il y a sexe devant Batou. Donc moi je suis au hasard bête dans ma solo à sexe qui a bien amour tel hasard ça vraiment moi si mon hasard à respecter je dois respecter voilà na mona banze moko jungo aimaka ça va bien et ça peut polémique à matumboli et ça la biso bien na dossier soko ko créer on peut au créer par rapport to zik sara zamba so to zik ça moi ça m'a cassé on en a soif ça arrêter. Signe toujours Hollande Pia Moke salon de coiffure moi si Nzombe ma bole yo ma bole Nzambe la ngai na boro bisa jeri na wana na batika mona ndia ya mobala sambo atia moi si muta sambo aka moi so so zamu moko to mbele ba lalo nanko na michona na sambo oya lala dabezo misho na samba mais yem da samba yenzo momi wa finga bato zamba kombo nyoso ba bimisela rabana nalobi ya yem da finga bato
bakoko bia nzombo eza ye batantini fani eza ye donc ye mosala nde kokrele bato bakombo kopesaka bango soki basi bafingaka bato bongo neti biso banoko boye tosala no likopa tokozwa biso no surtout tolalilali yo osambwe todimine yo mbala moko mundoko esala nini esili oyo azwi yo aniati oyo azwi aniati oyo azwi aniati sikoyo ebisanga sikoyo ata dinoko daya so baniati yo ase ofinga so nani kasi fiera mona opesa raison parce que moto finga bato bongo fo bandoko banyataka ye bongo pasila c'est obligatoire kosila asila maamisila excuse pardon na meli on a méchant na micho na réseaux sociaux impact eza te loko eza te yakanisi bawari bakumisa yakanisi na micho bato balingaka même wera balinga mwana mwasi wana fa changer beaucoup na biso Karine Keba nga na pesi yo kaka na batel nga na biso lelo avant to la lelo la te biso to a publié 1 heure 2 heures 3 heures 4 heures 5 heures 6 heures 7 heures tout à l'heure on retombe dans la Belgique wana lelo la note non la te quand ça porte ndabimate nenga zawana boni ko sakana mutu boyeko boni mo respect za la ko na mutu bozaki ne bien bozane ne très bien olembongo kofi belé kutu biso to liaka avion na rambo tous la raba publié comme ça to ebineni to continuer maram susu alors mon message mukyo ko pesa na bato nyonso ba Orlando puis bambote na bato nyonso ba soutenir kayo bato mopa o kofolo mide mopa mo konzina bato yo lobi bazo zela 0 heure 1 heure 2 heures 3 heures 4 heures 5 heures tous la publication alors en tout cas merci na bato bolinga kofelo mide bazana mino calme yo surtout ça ba combat ya concert ya le 27 novembre concert moko ebetama fête Afrique Mumba yango moni ki moi ki mitema mabe ko tiwana na l'album légende ndenge zoya bazo mona raviango 65 asila raté et puis ça mona motema pasi 65 et puis noko yebisa ba fana fali boy Bale Wario vraiment je suis désolé Bale Wario comment bino Mida Taylor comment bino Karine Mokonzi oboyebi abimisa makama mabe pona fali papa na nana awusa le musu bino botsaka ba commentaire bo sepela bo sepena ni ba fana fale sengo nini obino bozoka na Bale Wario na otuna bino na kisinjora bozoka sengo nini botsaka ba commentaire bozo finga kofi bo ba ke histoire ba changeaka te ce qu'il fallait à ça fali c'est Kofi Olomide eza papa na bango mutafutelaka biya poto tela mama la bango noko na bango te ba mise be pe bazana ka tsa te be batikalaka ba emba rappel danger balo sa mama danger ota pena be riki tout tikali ota ba be bada ndonga tikali ota ba mutusu ba tikali respect ba Wario ezala na Kofi Olomide boza ko sala mabe bino ba Wario bino ne bozo kumisa kari ba Wario seke bino ba su bato afalita o ba Wario ko bino ba kumisa Mida Taylor o ba Wario bino ba kumisa Mida Taylor na ndeni mutafinga afali finga afali o bobo sani Ba Wario balaliko ba Wario bala mukate ozela 0 heure plié zela no ba Wario na otuna bino ba Wario bino nde ba Wario na tunu bino nde bobo sa tanjir fani ba Wario bobo sa tanjir fani bobo sa ni mama na ba benga lesbienne mama tika ko sa gi lesbienne te fala za rapede te ba binisa na kasa mabe na Karine Mokonzi bobo sa ni puis on tire la commentaire sur mon biso ba Wario tozo soutenir yo Kari o Wario soutenir Kari bande oh na ele kelanga ele ko ba Kofi fil ba soutenir ba mabongo jamais mutu mo ba finga Kofi ba Kofi fil ba soutenir ezalata ele ko ngaba ba lenjoras ba ba na bato ngaba linganga yale moke mokonu to la cravate monunu momboti ya Robert Lokonda Mélanie Intercontinental ya Lieve Kasese nzembo wana ezali na osala la yo en tout cas merci pecho na janvier yaka no janvier yaka mutakarino yaka na moni ozokota bocho aotalanga OK yo photo liati janvier boni na bengi amonenga na pivio na zola matabana dongo janvier nazobisa yo yebisa Karine o azoluka asonya mbele babetaka likofi te Kofi alia mbongo na ete alia mbongo mwana mama mi odi kama Kofi na yebisi yo sonya mbeli babetaka likofi te jamais koya
Double King. Double King ça mon Nigérien. Donc papa est roi. Double King. Donc double roi. Yebisa ye wana biso ka sapo moko aza Sonia Mbeli babetaka likofite. Soki Karine. Omoni ko féminin. Ana bato balingaki ya kindoki. Na zo 1000 appel nkiye. Bazo zela mutuno Karine alobaki lelo aosambisa Kofi, aosambisa Mama Rifa, aosambisa na Sandra. Hier c'est soka linga limwa te ana poto osala carrière na yo oluka mukanda na yo o vivre bien Karine Mokonzi sala vie na yo baninga tu bajolisa bakena poto babatama ba Nicole Vangu ba Laura Tandas poto changer ka mutu mutu changer tala poto zamboka ba Zulu na ba Nuzak a kutu ba kuluna ba kosaka wana ba saba esprit mabe Confiance à moi na poto Mama Rifa moi na poto ça la casa dia moi na poto Jean-Pierre comme si message babio comme ça message déjà Venzora lobby Karine Mokonzi là ba wana zamera na place aza les camions sous bachara na se to changer moi mode de vie ton est vivre ya kala ba vie ko follow mi ba père na biso baza pinda ke ba école beaucoup de respect na bango zo sala moi bien ba bondi trop na mboka ozomona ba défendre drapeau ya mboka maramususu photo e bandingi tant yo ka makambo na janvier pendant esalaki yon bon esalenga moi passé talaka ba leader le ba ko follow mide ba crédibilité na bango par rapport au ndenge azalaka na bato ozomona za penal aza musicien mo boye na ndenge mabete o ya muté malamu po biso pe ba janvier to meka ko oser ya koloba mabe circo follow mide mais abenganga na kenda na ndaku na ye na ba kempiana ayambanga akabilanga na vanda na ndaku na ye na nzimate mais za na ba leader mususu o msu to loba mabe sur bango msu ba garder na motema tala lobiso ba janvier to ko mo tambola l'aise na Kinshasa to sala pe mabebele mais to tala pe to zongi mo mutu na bi ya mais quand même comme ça message ba ebisi au potoza message déjà Venzora na lobibo Karine Mokonzi otala azape mutu MSP kanda makande za mopaya to bangete longwa bolo bater kende bolo bater kisengi longwa pe kisengi musu abe sa fina longwa kisengi ya muri Karine mo ba vitamine bele makolo ko ngola ngulu oko to so ba bonde sana alongwa conseil to ya Venzora ngala conseil obalanga janvier vieza mulai il faut to yeba na biso janvier to chanza chanza makasi yo mona ngana leka na finga musicien na finga sous musicien te pour na zotala lobby na ngana otala venir na nga Karine na zo sala vie na ye ngape na to banga te ngana ko banga te ngaba mutu te ngaso ba kainga lelo ba Richard Misanga ba mo lobby ngala ko kota kashote nga déjà sala vidéo na héritier ai sanga bina ka janvier ko tikala ko kota kashote te na vino na ko ko éviter ne so ba na te ba sarato la te biso to la wata na biso wata bimisa ta exabo mutu biso to zaka to kasir na wata na biso basi na biso yoka dossier o wata bimisa mutu o mutalela Bexa bomana nazaki on sur place tango lo tango accident ba mutu ozala si place siko wata bimisa omoni sarato la omoni munoko ana mutu te ana leader te ana mutu te afinga wata finga kofa finga mokimo mbona soko ko bakari baso ko bakari kaki na mukana tikede ba yo reflet o mukana te ba yo trike mabe janvier azala mukanda te bon mera na mukanda na zuite na zuite yesu ba mera so bondirani que na zuite te mera na zu mukanda te bon mukanda c'est problème so si mukanda to ba ke zu mukanda po mukanda so zu yango na ndenge to zalelaka o mona mbe ba kwenda futuka a lukani mukanda pe bazonga male te mukanda bazonga male pete ngapa na komika ngaso ngane na vraiment mi beso na komika poto lelo ka kisinjora na vraiment mi na la ka momiko na bochi na zu mukanda eloko mukanda facile ko bote santé o bocho su mukanda ya facile eloko za mukanda ya facile ko bota na poto ezate ya solo o bochi bejo bochi française to français mukanda sir mais ngasuki ndaki sinjoka na bota teloko na ebo solola so na komi lelo na zo mukanda tela ko teka ke boka bangunda batu to batelemeli batu benga batu benga kama kile telemela yo Karine so za moi sa temo régler ko la na mobali publier ko publier na ba ososo ba audio publier Karine ne so ko so publier na mimi yeba kana mimi tasi ba domi yo
Merci Elenga Congo TV, Martin Engi, double vitesse à fusée. Merci vraiment donc. Pour les gens qui font un Kanda, voilà. Car on a basé en Belgique. Baza prêt. Ce qui mille Kanabango et Kanabango. Baza prêt à basé en Belgique. Ils ont ma concerté, ils ont vraiment ma. Ils ont ma vie artiste na bango. Voilà. Et na artiste na bango pour na lelo. Mama Rif a boni ko karinyo que non. Ta mama Rif anako aza mère moko ma o moni mama mina personnel na papa go papa personnel et l'étage va tirer la bana boka classe. Mama Rif atani ba ni fitani makasi kari na za classe zake amuna sauver na ndako na kicho kofia somba viens na rambo pe viens rambo donc ne biso ko tu biso ko pesa mama chance on a te final lo barango. Merci à tous les gens à la star leader américain, Abou Samba, garçon de chance dans Lyon, Maître Louis, tu Cédric Mandembo, Papa na Steve, merci à Maître Blaise Beko, 5e bel coach olympique, Oubala Mongo, l'équipe Tabanagou, Maître Blaise Beko, merci à Beko, ma guerrier de Paris, Geneviève Malonga, tonton Effet Binjouta, Nalela au fort, Mireille Luzolo Kawakubo, Yoye, ma petite sœur chérie, Mimi Nango, il a grande dame, Nalela au fort, Gisèle Tati Mère double, Moté Majiglo, Nalela Mambakine. En tout cas, merci à Tracy Mbele Napro, non, Glody Diasoukadia, ma petite sœur, ma petite maman beauté, Mélanie Intercontinentale, de la zone de Kunga Ayemba. Merci à la Finlandaise, la reine Karsha Sadik, moi si Kitoko, na niveau ya Europe, na niveau ya Finlande, Karsha Sadik, la Finlandaise, maman sociale, na Peso Bambo Théâtre, place aux Ali, merci na Junior Lange, na niveau ya Etats-Unis, merci Lissous na DJ Tobis, président ba DJ Nyonso, au Achangwaza niveau ya Europe, merci na Orlando Mpia, Moke, salon de coiffure, moi si Nzambe, na Pesiope Bambo Théâtre, merci na RM Romel Mosengo, Mobutu, merci Lissous na Fabio Lamadidi, na niveau ya Belgique, Jean-Pierre Bambo Tepo. Pour la tezate PDG Martin Boba Songolo na Pesombo te place aux Jordan Fonseca un super play Europe sans oublier ma Fifi Kilo na Bosente mère na Gladys Mbala Lafayette et longue jambe chargée na Bosente c'est na biso Clarisse Muyimbi ya Gilenga Ntebe babi mes condoléances na bi kozana matanga Isaac Parker Jordan Fonseca bino tout bat bolinganga na pesino bambote Karine Mokonzi la baronne Mamide. Merci. Ouais, bambote belé pas Dédé Lukasi Cashman ya Mamisa Bisuko Zali ya Dédé Lukasi bambote na yo Gisèle Tati mère doublée na Mireille Chubaske ya Jomas Masamba bambote ba vena nga Robi Vomba display en couleur ya Jean-Jacques Panya boza Bigi Baskets talaka bino monunu moti l'homme cravate ya lemo kemo bambote na bino tubolinga de blezo bakunga de blezo na bino yo ya Jean Keta Love et puis bambote na yemoko Natacha Gola, Natacha Paradis, Bisikoza, Bambote, na yobino tout bolinga en tout cas, Tozali, puis na Jeannette Sate, Café Olé, et puis na Yemoko Zega to triple. Merci Bambote. Merci moi. Ouais, Bambote n'est pas vieux, Eddie Diora, Marco, Gentil de Montfléry, Bambote pas Dauphin Kaninda, Dona Kaninda. Il y a Jean Keta, Maman Micheline Moneken, Maman Bambote, Nabino, et puis Nabino Moko, vraiment, dans cette macasse d'émission. Vraiment, les quadres, Kofiolomide. Merci Martin Engi, double vitesse à fusée, trop côte à côte, poto l'Arsabino, pour Congo, Isa Ebiso, Barti Saint-Michel, Sobaza Ebiso pour l'actualité, Naïna Lobaka, Nzambende Likolo. Pour double vitesse à fusée, Moussa Nassala, Eza Motinzambe Moutatindanga na Sala. Polémique Ezara Kitoko, mais Ndenge Ninde na Lobaka. Merci pour la brancher na Elenga Congo TV, Jospi Diongue, na Sima Caméra, merci na Tressim Belenga Pro, Glody Desouka, La Mignonne, merci na Fondation Fifi Djouna, merci na Binono Sobozo, soutenir Martin Engi, double vitesse à fusée, Touzali Kaka. Voilà.